est grave. Le salut du peuple congolais et la loi suprême de Fatou Béton. Le peuple d'abord. Consultation nationale et ton akambokaï. Consultation nationale, initiative encouragée. Debout peuple congolais, unissons nos efforts. Vive l'unité nationale. Bote bandeko balandi Congo suki sa télévision balandi ya Merveille Madé nebete bozaka vraiment ebele pona kulando ya bino. Merveille Madé la ramène toujours l'actualité zekambo kana biso toujours na cadre de l'émission ya bino. Éco-politique, émission Oelo Belaka, toujours actualité politique Zeleka, Nambo Kanabiso Congo, Kakande Nebisa Kabino Bisoto Zaka, toujours au cœur de l'actualité, pour nous couper Sabino, toujours Mai Oyo, Zeleka, Nambo Kanabiso, pour nous couper Lilo, vous avez vu que l'actualité est toujours dominée sur les consultations initiées par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, depuis le 23 octobre dernier. Tout le monde peut consultation ndenge leki ndenge pe sili le lobo et tozo zela toujours message au chef de l'État de éviter à kolobakan. Voilà dans cadre wana ndé toza awalelo na parti RDT parti cher à son excellence Sylvain Mutombo au toyambi lelo maître Joyce Mukenge Chayi wazali bongo secrétaire national exécutif adjoint et à parti Oyo RDT na ye vraiment ndé tokabola makanisi na mai matali. Actualité politique ya mboka na biso maître Joyce Mbote. Mbote mama Mbote mingi pe na bandeko banso bazolanda biso na bitando ya bango ike et c'est kanyo se zo mi bango. Boni ba santé tope santé ya parti RDT. Ah malamu mingi mama na biso na banza oyé kokuta biso wa na siège na biso ya rassemblement des démocrates tshisekediste. En tout cas, il y a une plateforme électorale, mon corps et politique, et quand même la coordination nationale représentée par le coordonnateur national délégué, à la personne du cordon Laurent, ils ont bongo na autorité morale, c'est-à-dire qu'ils ont appelé ça ma canisse impulsion, il y a un regroupement politique, il y a un vi makambo ndenge kotambola malamu na mboka na biso na kokolo banoka ka ete biso na parti et na regroupement na biso pe tozali malamu. Voilà mon mboka maître Joyce Mukenge Chayi toujours continue toujours masona na biso to betano likambo etali consultation nationale o ezaki bongo initié par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bino RDT bozaki ngo ndenge ni consultation. Consultation wana ezale likanisi moko ya malamu mingi mpona botongwami ya ekolo oyo ya Congo, République démocratique du Congo. Pamba te biso toyi ba-africain, ba-bantu, toza na lolenge na biso tomesana ya kosalelaka makambo, ya bokambi ekolo, ya kobongisaka esika miango eyali, sali esika mikakatano ezwami, biso tozalaka na mode oyo tolingaka koprivilegie. Pona bokambi malamu oyebi yo moko balobete mokonzi ya solo ali oyo aliaka litoyi moko te na lolenge ya kolinga kolia matoyi mibale nde esengelaki na mokonzi ya mboka ntango aye komona mikakatano na lolenge ya bokambi atie volonté ya kitoko mpona kotombola ekolo ya Congo me bandeko oyo tosangani na bango mpona kosala mosala elongo na botombwami ya kita ya ekolo basusu bazokoka koyeba te ye nde ali mokonzi ye nde ali porteur ya vision ye nde azwaki manda ya population ye nde akorande bakonte mokolo manda na ye kosila na population alors bakomi kose permettre koboyikote kolanda vision oyo mokonzi ya ekolo akotalisa nde oyo yango okoni komona baaktualité ezokelama un homme d'état amibosani amipesi na ye casquette na ye ya politique akomi kopesa mingi allégeance na baautorité morale abosani qu'un homme d'état asesumetaka na hiérarchie na ye institutionnelle ozomona alors mikakatano wana ebandaki kopermettre te makambo etambola malamu soki mokonzi ya mboka alobi basala shwa banome mutu songolo okomona na ngambo mosusu balobi te moto oyo mokonzi ya mboka alobi banome mpona kosungai na misala ye te esengeli biso nde toproposé donc oyo etali makambo ya kowelaka bibonga ya kowelaka makambo mosusu eza na motuna makolo te bakotia na yango mokonzi ya mboka panzi likolo
mais où est allé Kovanda, Koluka Kobanza, n'est-ce pas qu'on développe social et à population, Koluka Batbazo, à salaire et à Kitoko, Wana, Bandekwana, Bagumbi, Mikila. Ce qui va lui bâtir moyen, Bakotiane, Makokina, Bangonion, son Kakapo, Mokodje Ekolo, a exploité, a échoué, n'a évité peut-être Bakoluka, pas justifié, l'Olenge na Bangope, au Batamusaki, Mubu. Mubu zomi na motoba mekolo ya Kongo yo bana mboka balela de kolela kasindeko yango nde omoni mokonza mboka alobaki abengisa bato nyonso to vanda to sangana mutu na mutu selon domaine na ye apesa mabanzu na ye par rapport ya situation actuelle ya mboka nini ezo tambola na domaine na ye nini pe ezo tambola te o ezo tambola te pona nini azo proposer nini na mokonza mboka po mokonza mboka tangu ya koyoka manso wana lokola yende mozwi mikano akobendana azo mokano ya malonga o ekosepelisa etuluku ya bato baso na République démocratique du Congo pe ba jinga jinga Il y a des colons qui sont entourés de la République démocratique du Congo. Voilà mon amour, maître Mkengeshai. Les lobes et consultations et bandes qui peuvent s'y parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons message que nous avons dit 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 que nous avons union sacrée pour la nation. Et Sengeli, union sacrée pour la nation. Ezwanzoto ebika kaka na makanisite mais pour ezwanzoto ezala ki mutuya kolinga kosangisa bande ko banso ba terre politique ba obali na société civile ba to banso wana ba sangisa nano mayele pe makanisi mais na bomoto na bango to se ligue biso banso contre pauvreté biso banso to sangana to tiana makasi contre chômage Biso baso to sangana to tiana makasi contre banti valeur contre ba détournement contre ba corruption contre ba coulage ya ba recette mama langai yango wana po eleka na malamu elingaki te moto moko atikala libanda ya masua o ngai na komona lokola masua ya no union sacrée pour la nation congolaise ozomona mama alors Zambe ali malamu ba compatriotes oyo balingaka ekolo ba yambaki mbela ya mokonzi ya mboka son excellence monsieur le président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo ba yaki pe ko répondre monaki ndeko Katumbi ya lomwa ki kuna na katanga yaki awa tomonaki ndeko Bemba yaki pe tomoni ba ndeko mingi ba député mingi mususu bazu ba conscience ya malamu ba mon non esigele ya balo ko sunge kolo to sangana na mokonje kolo po makambo ke to moni en tout cas oyo ezalaki kutu lususu ya motu yo ngana sepela kinango mais ba ndeko mususu ya kolo o ba neglijaka par exemple ba artistes et musiciens mokonje mboka yambi bango apesi bango litoyi ba comédien mokonje yambi bango ayoki ba o ba benga ba enfant de la rue wana Mais mon coup, j'ai dit que c'était un niveau de la vie. Et ça, c'est le cas où il y Bambate, ba mesana nanu na lolenge ya mokonzo oyo akitaka esika likambo ezali pona kozwa ba desiderata ya peuple te. Nde likambo ezo salisa bango yango somo, non mokonzi akoki koyamba yo ezali plus souverain ke bango, yo nde peuple congolais koleka bandeko wana bana balabala po makambo eza ebele bwameliwaki ba condition de vie te, bamusu bakangi bango bandoki, bamususu bakoki kotanga ba classe te, baboti misolo eza te, bofutisi biso misolo cher. Ane moko na classe tala lelo yo makambo ya gratuité oyo e ndenge zo tia biso kimia ozo mais tango ozo bezo simba te nga na zo kam bandani banda ane passé banda bazo tanga te non il faut yé de loko madame la loi ezo pedisa koiba ongo yé bisanga ke batu bayiba kate na mboko malgré loi ezo existe batu bayiba mais ceux qui peut bakangi te et le kibongo Mais ceux qui bakangi okozwa mbano na yo okola pa koyiba kaka soko za recidiviste yango linkolo baboye mokonzi ambo ka pesi mbela alibite constitution na biso epesa ve ya kolinga gratuité ya enseignement ezala na niveau ya enseignement secondaire et primaire mais pona nini bino bolinga kotosa constitution yango te nga na lingi na mandat na ngai na pesa impulsion wana pour que désormais bana banso batangaka ofele
Mais baboti nyoso biso nyoso to yamaki yango nsengo tozo profiter nango tilelo yo. Mais ana batu ya mitema ya kanza ya mitema mabe oyo zo mona tango mokonza lobi azimo kano ya mukela seza lofele bango batali ah biso misolo baboti bapesa kati banyo kwa makana biso to profita kanango biso nde to tala lelo mabonzi za pasi pesa magalisu te kopo etikala ki pona bande komingi ozo tanga wana oyo yebi zaming makambo ya cinema soko za la bekolo za la chair na mboka na biso isi ba ekolo wana pona nini ba ekolo ki koza la chair na ndenge wana où est l'aspect caritatif caritatif et social ya bande ko oyo wana na zo par exemple bande ko na biso sultan isalité pango en principe fallait que tout bango nde ba appuyer mon conseil école ce que le dit que na ngamba bango bazobo ya kotangisa ba nda ezo kam sangai bozo fala nde bana malamu te tanga te bango ko ba sengete mais ali malamu te ba tangisa bana ko futa kan ba la kisi ba mo ba dali nan ba boti tango yo zobo ya kotangisa bana na yo est-ce que zo sala malamu likambo ya mboka ki azbazo zo ami solo mama likambo za boye yeba yango ke tango mokonza zumbela wana bato ya mitema mabe baboti tala ba fictif pona ko créer ba surnombre ba ya ko kokate na budget o ezala ki destiné pona ko affecter na cinéma wana ba misusu bango théorie ya équilibre social biso ba soto zo ka misolo ndenge longo bani ba zo linga ngote bango ba lingi kaka les déséquilibres ndenge bango yo zo sala na kishasa wa o zo ka 1000 o azala na ba 100 kusukuna ya zo ka 50 000 francs yo zo zo 1000 dollars ou à Zakuna Nakana a 100 000 francs. Mais mon conjoint, quand il dit, toi, il y a un peu de toi, il y a un peu de et mais sur le temps qu'on pèse à la bande de Kobazan à Kishasa, ils ont les mêmes droits que bande de Komsusso, puis Bazan à Équateur, puis Bazan à Kisangani, mais les Kambo, ils ont les Lukaka Mindondo, Tongo Moi, pourquoi? Les Kambo, ils ont été. Papa, ils ont été pour que les Soloana aient pèsama. Et puis, il faut qu'on y ait un peu de temps pour que les Mokote. Moto na moto si ke zwa mie esengeli atia volonté volonté na benaka volonté patriotique pona musala yango etosa esimba yango moni mokonza mboka lengela ki ba consultation oyo o ba question nyo swana ezala traité to botela yango ba solution idoine soki ko senga bato ba kulunga nungu nungu za na mboka mais certainement biso to ko senga na mokonzi azwela ka bango ba bengi ba mesure drastique pour que moto yo akobuka mobeko azala mise à la disposition ya mobeko état de droit nde yango na nde mokonzi mboka akolinga yango moni même biso ba na rassemblement des démocrates tshisekedistes to ali bana ya mokonzi ya mboka to kokika ka ku adere na makansi na ye akopesa makansi pe ya malamu kutu mingi koleka osomo na mama na ngai donc yango na zoloba loko na batu ba pesa makansi na bango pamba te batu wana ba defla ki liboso ya mesa ya mokonzi bali baso bate mokonzi ye moko ya bwayo ka batu azalaki pe na oya ye moko makanisi alors eloba autorité morale ya rassemblement des démocrates ce que dit son excellence Sylvain Mutombo alobi mokonzi aza komilenge la po après sa viso cadeau ya bonne année aux populations aza kozela cadeau ya bonne année cadeau to ebiti mokonzi ya Noël pour ba penza nini kasi soka lobi mayo bino bozozela te egeza ndenge ni no tala mokonzi mboko wapi zozela lo ba ko biso tozela te oya ekola lelo biso oyo tozozela wa eza bosangani ya ekolo mobimba union sacré pour la nation natine ya botombo ya ekolo otokozela ezali kozwa mikano oyo ezo tombola kita ekolo kolongola salite nyoso kobwaka pe ko remplacer yango na makambo ya malamu otwali kozela ezali komona na kati ya ngomba likolo ya ngomba bati kanungu nungu ya kobelelaka bakonzi o bali bakonzi mibale soki autorité morale soki non toli mboka esengeli ekambama na son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo biso baso ba ototikali esengeli na biso ko accompagner vision chère ya chef de l'état na tina ya botombwami ya ekolo kasi ya venir à FCC cash to balelo bo kabwani na bino non mais nazo comprendre les populations te ba yete na consultation ezali ba valeur démocratique mokonzi mboka ali ko instaurer état de droit ya solo
Privilège ou priorité na mibeko ya ekolo na botongwa mi ekolo na souci ya population et non na souci égoïste ya ba individu to ba particulier songolo to bakala wana ndezali posa ya mokonzi ya ekolo na biso donc okoki ko kansate ye musala na ye ezali kolinga ko panzaka makita ko bebana kana batu wana kolongwa papa malamu pona kozala papa malamu ozo benge bien mokonzi ya ekolo souci na eza a perdre ni bandeko wana ya ozo tanga ya ngambu ya FCC ni bandeko ya Namuka ni bandeko ya société civile ya mapenga ki bango basa ka bandeko ba ka ete mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi ya respecta ka ba corte non ba o ba lobaka biloko wana soko tali ezali kaka bato o to benga ka badongolo miso a ko respecter ba corte na ndenge nini accord nini oyé a respecta kité bo bosa na kate ba français balobaka les accords se font et se défont et dans la hiérarchisation ya ba source ya ba droit okomona ke mibe ko sengeli et pimwa koleka ba boyokani ya ba individu yo na ngato yokani makambo makambo ngano to yokani pona yo esengeli yangwe dondwa likolo ya mibe ko ezo kambe kolo mobimbo pona yo bongo te et puis soko zongi na chemin yango kaka ya ba port wana zoloba okomona mingi mingi comment ngano tuzana boyokani pour que to tambula to keliboso yo ko tshela kanga ba poso ya tabe na kwe bato ba cholonga bato ba sekanga na ofinga maka pate ngande placebo tango na ofinga maka na ochula maka bino bokangi be minoko ta dollar ezo mata bino bokolobelo komoko te me boye di bien que na ba ministère ngo presque nyoso bino nde bo okipe ba pose mingi metango ekotambola te bogumbi be mikila bosala lokola boyebi eloko te wana ngai nde mokonzi na komi kobima mabe nainama na peuple non yango omonaka soki amoni population aleli abeleli azwaka voix ya peuple le salut du peuple c'est la loi suprême nakoki koyokana no likambo mais soki namoni population asepeli ne nango te biso na yo tosalelaka population soki na bito sala volonté ya peuple yo okotungisawa mpo na nini donc makambo wana mama journaliste esengeli oyeba eza malobe utaka na badongolo miso bato oyo balingi te mpona motema mabe kaka mokonzi ya mboka akamba ekolo oyo akendisa mboka na biso ata soki tokopafuka te na bomengo nyonso me tokota quand même na jela yango ya botongwami nde susi azali nango mpo motu mosusu mpe ngonga oyo ekobelema ye mpe akokoba na mosala yango malamu alors tobenga na biso banso tosoutenir action ya mokonzi ya ekolo voilà tobenga na biso nyonso tosoutenir baaction ya mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombwana ezali bongo maloba ya maître Joyce Mukengesha oyo azali bongo invité na biso ya eko politique ya mokolelo maître Joyce tolongana na mayo etali bongo consultation nationale tobeta mpe lisolo ya arrestation oyo koza avocat quand même oza na ba notion par rapport ya makambo oyo ndeko Bernabé tomona ki bongo depuis vendredi bakanga ki ye samedi dernier mbala moko pe procès on dirait ki mbango mbala moko pe ba condamné procédure wana nyoso balandé yo moni démarche wana ndenge en tout cas na sepelaka mingi ko lobaka be makambo nazomona très objectifs bon loko leza mutuna na yo na moni na koko pesa moi ya no selongai mama ozali malamu te kolobaka maloba ozo déplacer vis-à-vis ya ba autorité toute autorité vient de Dieu biso population tango to pesi mokonzi ekolo mokano ya kokamba mboka yo moko lokola individu tokoki na ko permettre te oya obana koboya kotosa ye ndeko wana yo tangi en tout cas nalandi mwa ba video mingi o namoni ndenge akolaka lolenge mokonzi ya mboka kolia mbuma
Mama biso to botami na kishasa oyo. Okomona, eh kuna mbumebeti fort, mbumebeti fort. Mais ya lobe baki wana sans sousu. Ah, yango ne na zolo bana yo. Na sans nini oyo ya lobaki yango. Alobaki na sans mosusu sans nini. Mokonza mboka talisa ke ba posa ne ya kolia mbuma. Ya sura kina mokonza bisekete ndeko ndeko komonani. Na lingi kolia mbuma. Nde mokonza zwaki tango swane bongo. Ata wana kakate ndeko wana les cambouba benga katakt. Au moment où tu n'as pas metuna, t'as la lumière mia oh na oya nola kanango na metuna na yo. Parce que na ibiete, esika yangai ba droit esuki, ezape esika yamuninga pe e bandi. Pour la goto samutu, même il faut qu'on zamo konzambo katen. Il y a ce qu'on appelle le langage. Même quand vous parlez, même s'il faut faire des remontances à quelqu'un, il faut le faire poliment. Pour na nini yaba mosuki ba koloba, bazaka na begarte. Batomboka kakaka elle nyo sokolo papa bakoy kolobane bongo to moni bana ya Noé tangu bamona ka tatana bango Noa melaka masanga atikali bolumbu oyo mwana ya libabe ya mwana ka bolumbu wana yenda leki papa na bwanya papa mele masanga alangwe akomi kobelela belela bato omoni so na yenenge kenaka me mwana oyo azana bongo oyo ebi kotale me amela masanga tote yende papa likambo ezo komela ye za likambo oyo ekokoteka image ya malamu te po na ndako ya biso na bomba yango na bomba mais mwana wana zaki mwana le pamboli te zaki mwana le pamboli kasi ba bi po na nini te papa pe alimbi si aza mwana le bi ma be biso papa on est pe état de droit papa atika yo moni na bi yo moni place papa kota na po ba sur la ba discuter makamo est-ce que papa zaki awana mukonje kula zo sala msala ekolo ba charge ya république eleki boku sana temboka o ezana ba institution ezali établi pe organisé les cours et tribunaux sont là pour faire respecter mibeko pe ya mboka soki yo buki mbo mibeko pona yo boko lela kaka o temo kondinda buka mubeko do yo ko iko buka mutu soba kangio o mokondinda kangio est ce que yo mona ki longa mokojo eza bazuzi même ngane na koloba soki na tenga misi maloba na buki mubeko bakoya kolanda ngai bakangi ngai mama donc na likambuana soko mona keke na lombango ezali lokwa benga ka procédure pe ya flagrance tant au clamer public e kolanda yo moni ba réseaux sociaux nyonso e pona nga kutu peut-être que kolo e batali pour ceux qui population ye moko bia sa charger na ye auto si tata na yete ba pesa justice merci mingi. Pour justice, c'est calmer l'attention, bah ma cambodgienne, les gars qui les canards. Donc au fait, c'est des bons droits. Bah vous canaille, bah d'aller peine la possibilité. Ce bah qui ne n'appelle, bah qui ne mais moi, je profite de votre micro pour na décourager bah compatriotes. Oh yo, bah comme ma cambodgienne, car local les gens ma cambodgienne, y a bah tu y a balabala. Au finga ka bah kondi, kolinga ka kotola ka kotonga ka mais où est allé pour soutenir peu beaucoup moi mes colos. Bah y a qu'à la ma cancité, bah y a qu'à la baïdette. Bande ko la biso ya FCC na olinga pe mukomususu na yoka bakena ki retraite moko ya politique et sika songolo po bazo réfléchir sur des questions développementales ndenga nini tokoyi ko fulu ki sa ba société ndenga nini tokoyi ko fulu ki sa misala na mboka ndenga nini tokoyi ko sala makambu ya bien po na kita na biso eto mwa tala par exemple le président na 2021 azo koma mokambi ya Union africaine na place to bana ko lengela ma ndenga nini to tia mayele pour que tant que vous avez bon awana, totumbo la kita ekolo ya Congo, surtout ma kambotali commerce extérieur. Toli ma kasite to ko importer mingi, tozo importer. Et c'est ici l'occasion. To kanza mayele nini to ko sala to teka ba valeur na biso touristique, environnementale, ma kambotali mai, mayo yo zo mo les appels richesse ya ko sakana te ya somme. Ma passe na Congo, mais ce souterre. Nous on a cette question de politique, il a linga ki ba dekoba zo katango ya ko benda na kana ba retraite, na bambo la lodge, na baba, soki safari beach pona ko réfléchir ndenge nini, to si sa makababa ni de pour na kishasa. To ko proposer nini na mokon. Yo ya bango ko benda na kaka ndenge ni ko luka ko sa ba déclaration, si o ya ibaki. Et puis o yezo sala nga somme. Nasoka bakuba ko bela mbangu balingi ba election anticipée nzamba lola ba election yango budget yebi zaka combien budget wana soki ba affecta ngwa tana projet bukanga lonjo a pam batu bakolia masangu na mwesher na mboko ote lelo ko nini to lukaka nanu to zoto bongsi mboka te bino boninga ka to so ba misono so mboka to bana ko saka ngwa ba jabo ponami lelo to ko pona yo tangu yo ko bima to fingi yo yote oyibaki osa mama en tout cas ba ndeko to so sana makansi pesima bo meka kolanda moi toli oyo toli ko pesa lokola ba basadi ya ekolo ekozala malamu
tome kakoto mbolamboka na kosangana na Union Sacrée sima ya mokonzi ekolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge kaka mokonzi na biso ya RDT Sylvain Mutombo alinga kosengana ba peuple congolais oba ko vivre awa na Congo pe ba omususu ba lili banda Congo parce que bango nyoso ba congolais singeli to gérer ba voilà voilà maître un peu de mots na ko maître Joyce Mupingesha et comme penza na suka et mission na biso mo ko alelo merci pour la disponibilité na ndenge pe to jouer na mo ko alelo kasi nini penza population et simba ba ndeko nyoso ya diaspora base la penza nini par rapport à discours à chef de l'état ou à ko ba kalate pe nini penza message nini okoki ko pesa pe na population. Nalingi population est simba ete mokonzamboka asangisaki batute pona koya kozwa mikano oyo ekobetisaka bakake kobotaka mobulu na mboka. Non, susi ya mokonzamboka ezalaki kosangisa biso nyonso koyoka mutu na mutu makanisi na ye et puis permettre ye ntango akose retire atia na musala oyo azwi lokola bakonseil bapropositions batika kokantila ye ke non mokonza koya koloba tobeta masasi e mokonza koya koloba abengani oyo asa non wana koya kolonga mokonzi me mokonza ali zobate ali mokonzi ya solo ne to koloba ali oyo nzamba pesi bwanya pona kokumba kumbe kokambe kolo oyo oyo nyoso mokonzi na biso koloba ya malamu nazo senga na batu banso to buka nano mapeka toza la sima ya maloba ya mokonzi to soutenir yango po y permettre ke soki ba ide na ye simbite na suka ya manda to tu na ye mokonzi olobaki na biso to sala bo to sala ki pe simbite pona nini au moins to ko permettre ke mokonzi azala te na rezoa koloba te bino bwana ko to sate na lobaki to kene boye bino bo to sate elayo kwa makambo ya coronavirus oyo balobi tia maske yo boye ko tia maske soki siko o malade yango yezu okoloba bakonzi babatelaki te tamie mokonzi alobi tia maske yo tia maske. Mais ce que vous avez dit, malgré que vous avez un masque, vous avez un masque, vous avez un masque, mais vous avez un malade. Vous avez un masque, vous avez un masque, vous avez un masque, vous avez un masque, vous avez l'unique façon de faire un masque, vous avez un masque, vous accompagner l'action na bango. Poto tu na bango papa, vous avez un kende to kendaki, un masque, to lata, to lata. Mais un masque, changement na bango na biso e monanite. Bwanya yango na koloba ndenge balobaka mwana mke akoiko beta mbunda bakolope babini mbunda yango na beti to sangana boze la mikano te oya ko panza ekolo ya Congo to kabola biteni na biteni balikanizo no yiko yikale boya kata na sens ya bosangani na sens ya kotombwama po ba olope bakolinga ko to sate ba bakolinga bosangani te o bakobuka mibeko bakukuta na pena mbalo na bango na bato na biso batala ka secteur ya justice. Mwana nene nakoye koloba pona makambo etali ba tante babawe kozana ngo na discours o mokonzi ya mboka alobaki akozonga sima ya ba consultation pona kopesa batu mais boye bakezali likambo ya esengo ezali kambo moko ya mawate ya pasite kaka bato mite ya mabe o bazozela ba profiter ba banda nungu nungu nde bango ba kuzala batu ya mawa ba kuregrete. Merci beaucoup maître Joyce Mpingesha kazaki bongo invité na mission moko alelo kasi mo lilo ba pe pona chaîne o yambio moko alelo pour la première fois Congo suki sa télévision et puis na tondi pe botondi na ba kambinyo so ya chaîne Congo suki sa télévision wana na komona pe o yabiso maître Dona. En tout cas, na pesiye na tondi botondi a continué na musala mala mo azo sala pona Congo ozo mona a performer ngo le sous koleka musala yango yo azo pesa bato ba connaissance li batala pe ba musala yango et puis yo moko mama la biso journaliste pona micro yo ko tianga nya ko senga ezala ya liboso parce ya sukate boya ko accompagner ka biso et puis ndeko na biso azaki na sima ya caméra yepe na tondi botondi pona bato bonso bakozala na posa ya kokota en contact na biso numéro ezali 0 81 14 52 339 na bandeli 0 81 14 52 339 donc pona bato balibanda na mboka plus 243 liboso plus 243 81 14 52 339 wana bokozwa mosali na bino mwana mboka oya bwanya ya kafu kafu maître Joyce Mukengesha Kabwe ali secrétaire exécutif national adjoint
chargé des droits humains, nakati a rassemblement des démocrates tshisekedistes. Merci beaucoup, Maître Joyce Mukengesha, Iwazaki Bongo invité na biso na signaler que Azali Bongo secrétaire exécutif y a parti cher à l'autorité morale, son excellence Sylvain Moutombo. On a yende vraiment que beta ki masoure tali bongo actualité, vous abonner massivement na Congo Sukisa TV, la chaîne de référence pour awande boko ya roman. Actualité ne se décale pas quand même. Son maman j'ai eu engagé à sponsor officiel Maître Donat Mongos. Prophète Guy Kanga depuis la Hollande, Tonton Pierre-Mouleba depuis Kentucky, la famille Made, je vous salue, à mon fils chéri Ofanel Goula, maman Fifi Kongolo, maman Angèle Pungu, futur député, pour papa aussi Apathy qui était derrière la caméra. Ngaïna Bino, Tokutani Bongo, Namasura Sika, merci beaucoup et à la prochaine. Aruna Boula, je vous salue. L'heure est grave. Le salut du peuple congolais et la loi suprême de Fatou Béton. Le peuple d'abord. Consultation nationale et Tonga Kambokai. Consultation nationale, initiative encouragée. Des pour peuple congolais. Unissons nos efforts. Je